Makambo na bona ngai, na bona ngai, na bona ngai, mokinzi bobo, mokinzi bobo. Nakobeta na ngai, nakobeta na ngai, kasi koasaka na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais déçus. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya eye. Otie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako. Toye mpenza, bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne, baartiste bazali. Mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakotokisa na ngai yo. Atina boni? Kimi eza? Santé boni? Bale. Okutana na Rita Bosho? Atindela kombo te. C'est bon. Pardon, excuse, nasomba na makia. Oza na basolution wana moke eza? Salanga oyo maki na yango esa. Yango ezala moko 500, maki ya moko 1000 francs. Sala yango misato. Bomaki banzinzi su boye. Eza olata te, eza maki, eza maki ya soso. Eza contre hygiène. Yango tokopasola yango nde. Iko 1000 francs yaya. Eza te. Mamili, ozala maki. Maki eza. Olobi? Ezali. Eza? Nyonso olingaka ezali. Na place eutaka. Sala. Soso awa. On a besoin maki. Otyeli maki na bakutana moke ya soso. Combien maki yango? Maki mo 1000 francs. Maki mo 1000 francs. So okuta tapesa. Napesi mbote bete na relation. Nayebi yo. Nayebi yo. Osomba biloko, mbote eza. Kotosoma biloko bongo bandeko, bango bandeko. Mpona biloko ya mbote. Ntango okuti bato bapesaka mbote. Libandi bukopesa ya mbote. Libandi libandi aleki ya molimo. Yebi nga. Na vantili ya pamba. Yo lakisanga lemba. Yo lakisanga lemba. Papa, omoni oyo azali client na ngai. Ntango ayaki na mesa, ezaka te, papiso kaka moto. Mwana suka ya baigota Nzambe, mwana suka ya baigota Nzambe ngai nge mwana momutu akonéglige yo pamona ya coupe mana salanga 4 maki na okelia wana fufu tiaka matungulu kaka ndembe ve tula tolne bifu. Nga nayaki liboso tokolela kointerroge. Osoma combien de maki? Yasoma 3 maki. Esetali yo te. 3 maki tulia mo 5 maki oyo asi polo. Wana fontima mpona sangi. Polo mbongo. Bopolo yango eza ndenge moko. Asali te, alati mabe. Yo nanga na asali te, ta couleur aza. Tande olati yo mwasi akolingo yo mwasi akotya ata ka. Bongo nazali yo. Wana mwasi ya nkento na baorgane nyonso. Tula pima yo ya kulia na fufu mwa mungwa yo. Nalambeli ya fufu na nzo melaka deja fufu ya. D'accord. 4 maki. 4 maki, 5 maki tula. Atielanga 3 maki na basolution na kati. Oza combien? Saucifio. Moko 500. 4500 ya pamba esana kukoba kosoma makasi. Nga na oyo yango na lipa, yo yango na fufu taki ya villageois. Lipa nde Kisasa, fufu de village. So oyebaki ndenge etuba kuna ve papa. Nani? Pouvoir mondialiste, pouvoir mondialiste yebaki fufu ke local. Oyo kasoni te, bobesoza mondialiste. Fufu aza local te, aza mondialiste papa. Fufu alia ba monde entier. So olie fufu te, olia pondu, baka même moral, olia kaka. Bona sisi balia fufu. Mama sala yango otikela na ndako, naza na ndako. Oye marché bana ndenge eza te, bana Nzambe basala ya ndeni. Ah, ekelamu omoni nde place otia boye, nde ngai natiaka basardine boye, yo otia te, tia boye mpo otekaka te. Ata toa famille te, kindeko ezalaka mpona famille te. Nalobi neti ngai nafutela papa akotika ngai nini maki oyo. Ngai nafutela pa bino mbongo, nafutela ndako, nabimisa yango wana, mais otiki ngai na oteka, okatisika na ngai. Problème eza boye, maki na yo ezalaka kitoko te, ezalaka na kuya kokola. Kanga na mbango ebele, maki ndenge yakola nde préféré ya niko azozwa biloko nde na luku, eza tout frais. Bamaki nani kama ekwisi neti mayonnaise oyo, mama na ngai oyo oteka bamayonnaise epola, yani bamayonnaise yani te ya supu ya harmonie. Litungulu na ye ezowuta lufu, yo daa olesa bato maki litungulu. Kasi yango bozoliaka biliani, ezaka bozoliaka biliani, bazotibaolambela ozipanga, mama na ngai, yozipa ngai, oboya, oboya oyo na osala, oyo na osabolo, mama yoboya ya mwasi oyo. Tala mesa na tala mesa na yo, tala mesa oyo, tala mesa oyo, mama. Nasaisonne yo, nakosaisonne yo, sosakani na ngai, naswanela yo. Keba mpenza, keba okoma lisuka te, keba. Mesa. Babili babili, kende na yo. Nayebi kisi, nayebi Nzambe yango jalousie. Yango akangi wisu, akangi wisu. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Donc le Trifon Kindinga, le pétrolier. Trifon Kindinga. Olia na bandako na bino te, otie baekipe papa lokola yo. Maki na nga nabwaki yo kalinga nga mona omema ngo na ndako. Mama akomaka kutula fufu, mai yake kwa kitako na fufu. Ya manyoko, manyoko eh. Ouais, mama, tula kuma ya fufu. Eh. Eh, boy no ni papa. Ngana ona. Noko. Boni boko. Oyo o stresse ngai. Na stresse. Makambo nyonso tosala, kosuwa kaka polia ona ntanga classe wana okoma kosala bafuto osomba biloko olia, ana lia na nga. Olingi nini? Olingi nini? Abinga liboso na yo. Ketchup yango esili. Papa, papa, longwa kuna po. Ata soki ketchup esili. Mesele tu. Ketchup esili, nanaka moto eza. Tala petit. Petit. Oza na elongi ya mayonnaise, oza na elongi ya mayonnaise. Luka lipa mwamba. Tia sachet likolo ya sani otia. Kosasa dimpa. Maki no mako osomba. Mama. Maki na ngai bimisa sola paquet. Paquet nini? Eloko moko ezala kota resort na kocubo lutuakobomisa oyo oyobataka nanga nabomisa. Pesa. Longwa kasi papa, katuka pardon, pardon. Sala, salela ngai. Ya yo yango basali deja. Ya yo yango wana. Papa. Ya yo pesi mbongo. Yango wana joie. Papa, makambo kuponzela kuna kende. Tela mama. Non, ndelaka mingi te asala kaka sili papa. Mais eza molongo te. Nga sala de maki. Soso nabi soso azwaki maki oyo na mibali ebele. Nabi nde te bode ofele te. Maki ya lufu ya kitoko makasi. Good. Good. Ya asombi. Ezele ofele. Papa azolia na bana mapasi ese bana na ndako komedi ya deja. Nabi o maki ya lufu. Maki ya lufu. Kigiro medi ya deja ngeki ya kuna boso mwa kioti. Ngai bakende ofele te. Ngai bakende ya bongo te. Mama, oh petit boni ko. Moto azoki ozwa na elongo ekela. Bamaki minene tiawa. Bokule mona maki ndeni. Demaki tulilamu otie demaki nge tula sardine nge tula corne beef nge tula matungulu ndembi aya nge na tula muna poivron nge na poivron tula poivron e petit maki yango basala oyo ya sauce te non na fufu eza ya fufu si likolo ya fufu demaki si likolo ya fufu na demaki aya bongo te obi aya bongo te keluka bandeko no makaku bosala ba bavandi boyanga nini oya moto osola na bato yo bafingaka bapara na yo tolamuki mpena ozwi papa no mpena obeti bapara. Okolata ndenge na bibi mpena okolata. Soki yo niveau tata no seke maso. Naomona lokola bikokoto ya loso mafuta mbila. Plateau boye combien? 30 000 wana te na maki na yo. Okoma ya ngai. 30 000 mupesaka kuna okwe. Mina maki eza 15 000. Obangisa so aza mwa moke me nakangami na elongi. Eh, boss de boss! Oleki bango. Bino botekaka bino. O grand frère na ngai. Aïe aïe aïe. Petit na yo. Biso ozobimisa mpo na maki mopepe okosala na bagazi na ndako. Likambo te libumu na ngai. Yaya, grand frère. Oh, nga natekaka si Tala petit na yo pesa na meme. Yoka musala oyo. Ndako bikila nini? Otie makelela. Grand frère. Otie makelela. Oza bandeko. Yanga. Asomi nyonso. Asomi nyonso. Biso tolia nini? Alibani loka ping pong. Oh. Yo tie mapeka lokola elamba batelemisi na boutique bazoteka. Ah! Nani, nani, en tout cas, ndenge nasali 3 jours libundelu de mobo Tokende wapi na wapi? Bete kwa kuna place moto azoteka bato ba biloko. Yango papa. Ala telema jua kitoko somela yo te. Tokimela osomela ngai. Sona ko nalandeli mpe makambo na mutu nyonso ngemonaka kamutu yababima nani Obi ambri obi na ndako na oseka kaka boye na kosi ebimi nde yango. Kasi wana peta bino botika kolia biliani. Botanga tembe. Yo peta tobanda kosenga. Moi boka glaçon 11 fois na journée. Est-ce que normal? Glaçon. Kasi mavuela. Babenga yo glaçon. Ekoma glaçon. Awa makasi wana. Ya oui. Bowanga na boyebi ngai biso totanga nde moko. Bowanga kuna mkubu na simba simba. Simba na okanga oyo. Mwana bata mukelo to simba. Ebimi kake. Ah papa yo nge basisa oyo bende kuma TV. Tokiei betu kwenda. Nakanga na frère. Boya tokende. Ebela maladi mosusu me libumu te. Yo okeka na minganda. Ah yaka. Nakende yaka. Elongi na yo mosusu ekobangisa bato kuna yaka. Ah Billy. Eh. Mwasa ndoki Billy. Inaki atemesa. Soza liboma kusama na bato. Billy. Liboma bolinga bone. Banga. Mutu lokola pati ya gato. Billy, mwasi ya ndoki salfi karasika samadona. Okofonde mesa te papa. Yango oyo. Eh, yango oyo toyebi aza ye mwasi ya salite oyo alinga Toyosomba te. Mama, Billy, Billy. Ata basi basibi na qualité na nga. Mwasi ye. Na qualité na yo mpe mwasi ye ote na qualité na ngai sauce ya nitrate munganga. Ni nani Sephora munganga te? Mama, mama, mama to yo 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 tanga soni. Bibi atekelaka bato biloko ezokoma bato libo. Yoka noko. Atika ngai, ngai na toyebani. Yo liaki. Yo liaki nini? Yo deja okewesa ata detu. Biso tozonga ndako na biso so tofanda mwasi oyo tante nga aloba te. Na Nzambe te eteya fwengi na yo. Ok. Bila azoteka biloko ya kobeba. Tolekaleka makumwa. Yo moto ozoleka libumu me ozokanga su basi na nzoto so ebimi amono sale garçon. Mwasi ya moto akenda nzobo epo aniko baba. Nalinga nde wana te. Kodeklare ba droit na biso. Nalinga bongo te mwasi ya moto okotima nzoto nalinga nde wana te. Mwasi ya nani? Oleke okomona yango te. Asepela ngai atuki na nzoto. Ndenge wana te. Mwasi ake kosepela na yo ata. Parce que mwasi yango aza fekokolo. Mwasi mwasi. Yo moto me bato nyonso baboya moto. Yo ozalaki biloko me oza evida. So na banzete oza nzete limpela. Abo eliamaka ya lokumu neti sosa wilki. C'est le problème. Oh, ba evide koma kopiama. Eliamaka neti Thomson. Yope litu yango si ekomi ya kokufa. Baliaki maki awa. Nde ebesi ebebisa Bili. Tika mwasi na kokoma. Wapi? Mama, bila ngo mwana ni baba na suka. Bino bolingaki biloko ezowuta maybe nkongo balobi te yoteka biloko ya cher fotole biloko euta libanda biloko oyo eutaka libanda oyo bozobeta tolo biloko na ye eutaka lufu biloko ya kafu yo lobali nanga biloko yandi ya mombamba otile nga misapi boye ya mombamba ya kafu Tokoyeba ndenge nini eza mabe. Tokoyeba ndenge nini. Botika kosambisa mwasi na ngai. Bakili ya ngai. Kamno na yo. Kamno na yo. Mata nini? Bamaki na kopona ye ezali ya banani. Ndoki ya mwasi. Illettré. Olingo lekisa biso. Hémorroïde externe externe. Omona deja yelana. Omona deja na wetse na mokolo mona éjaculé 3. Éjaculé 3 kaka. Eloko bino bobosa biloko mosusu eutaka lufu wana ekoti nango na mafia eza nango esprit ekutu jalousie te naokeli baza bacongolais nokeli bango mabato ya maboko. Mesa na yo eza kuna te. Aende kokwata. Ndoki te, yo nde oza ndoki. Nango eza nini? Biloko espira na bango nini? Oyo eza biloko ya lufu te, mais biloko ya fulu. Ozwi nyonso lufu, zebu lufu, maki lufu, Biloko batiela lufu bazali. Biloko batiela lufu bazali na mwana lufu aza. Esanga génie kimaki na kota toilette. Mama, yaka na part na nga mbongo eh. Na viole na ngai yo na part na nga tosilana. Yo ozoyoka libumu pasi. Ofele susu. Mama nde obandaki kaka viol, viol. Nini? Eh, papa, amebuka glaçon ya bilele. Abuki glaçon? Ala toyaki ka yo mokolo ozopasuka pasuka. Boyedenga bolukela mai na longwa famille ezali ya biso soki kodeklare likambo moko. Baye ndio nani? Eh, ta ndenge ekwei ti na pati. Obuki glaçon ya Pepsi. Osumana ndako na tosukola kaka awa. Ometinaki yo biloko nanga lufu. Ribe, va à la maison. Va à la maison. Kenda huko. Mama apeta Kenda. Nga! Nga! Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, yaya, yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo belela mpole ya ya mwasi.